Obima na ba mibali belé. Na bima mibali quoi. Mibali belé musu ndo nazalaki wana mona musu mona ngamuka na telibu na sepeli na yo na lingi roboya pete. To bimi to kei. Ozane na semence mo ya mabe. Na lena semence ma bedo ki semence ma be batia kati na molimo ya séduction. Donc ko résister ngate miso pamba so na talio omona miso no kitoko ndiro bananga linganga mutu moka loba na bongo. Mo konzi mo boy pilote mo boy. Abina yo miso no ezala ondire so mutu atalo miso ne loba linganga. Donc ezala be spermatozoïde mibali nde na obimana mibali na misusu yazo profiter le no ko saka na yeti. Nde na osanga na ya ozwa ba biloko wana ba chance voilà azu ba chance biba na santa penza mo ndo ba karashika ba film ba karashika ndezo mo na penza ke eloko mo ke koti do esprit mo ke koti kati na yo na zala olala na santa penza eloko mo do ko ndire mutu mo penza esprit mo ke koti kati na na ndingere koti pe kaka ba minu na zo bondela na bonde to na jeune so ya 40 jours na bondeli na lali nde na lala bona mbetu na santa penza esprit mo ke bima wu ngabi est-ce que molimo ebimi bo est-ce que na kufite oyo na santa penza esprit mo ebima esprit de kotaka wana na santa penza bima après avoir koyoka mateya après avoir koyoka ba mateya passer à Chalbos après koyoka ba minimum ya famille on soit na maman au bana ko prier mais ozo sana ko kinduma na ndara libala au rebo ko za délivrance au tikan à partir ya kolana ba prédication ba prière ya passer Chalbos voilà ne ko za délivrance le na ko mosambela na ko molanda ba prière passer Charles na donc nde mbote na biso ezalinga wabino artiste comédien Jean Molayi na fandaka na France. Scène Wave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC mboka na biso. Avec Scène Wave nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro et yango eza ko permettre biso awa na poto totindela kabandeko mbongo ya mike na baposa na bango ya mike. Kitoko nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango bo télécharger application ya Sendwave et puis bon mona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Et bien voilà, beaucoup de collègues na papa na biso Jean Molayi a fait explication claire concernant Sendwave. Donc désormais n'allez plus aux agences. Tina mbongo na yo mosolo na ba famille na baza na Kinshasa, oza na Asie, oza na Amérique, oza na Europe. Tina mbongo na Sendwave. Téléchargez l'application Sendwave et inscrivez-vous au Tcheba détail na union tout combo na yo ozotindela na pays ni na mboka ni pour choisir au mbongo na yo ozona na ba téléphone na bango donc na M-Pesa na Orange Money pe na Airtel Money babozongo wapi babozongo pemeni ka ya ba cabine to ya ba shop o ezalaka na Kinshasa na Congo to na ba province okotina mbongo okofuta frais mon côté okotina gratuit pe famille no ba kino ko télémarché na ba agence te ka bisika bazali abimi na coin a récupérer mbongo na ye avec toute sécurité a remis na ba agence te a rozaka na coin. Utilisez mon code promo Alvin. Alvin pour bénéficier na $10 gratuits au que tu repayes sabino lors il y a premier transfert il y a bambongo na bin beaucoup foot frère moroté c'est gratuit Lola les foota avec Sendwave agence Aboye to voyez de ce soir solution Yabana Congo solution Yabana Congo. Shalom, shalom, bien-aimés dans les Seigneurs. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste Intela Lola, ici à Bonzambe et qui t'a ranaloye mon amalwape na misala Bonzambe na Bonzambe Lola Ezo Futa Simana to Yakulubake Nzama Boye to Kwaye. Le ce soir évidemment ça so bien-aimés, nous sommes en direct na Paris, tous amis na Paris, na France. Merci na bande union surtout ba soutenir bisola na moni les pasteurs faits amis la bouche autorisée de l'Éternel depuis gérer que na filo moko ya motema. Ya bivens de homo depuis Londres, pe na maman Gisèle, le motema papa Emmanuel na Boston. Maman mami munga depuis la Suisse, nzama lola pamoula, ope apamoula maman Cécile, Chika motema papa, lui Mayala na Ottawa. Bonzambe,
na bonzambe lola ezofuta simana to ya koloba ke nzamba boye to paye les sous-soins toujours na cadre pour informer bino bandeko bomoni retour ya pasteur Charles Bosabameko a triomphé nzama longisie a eu victoire papa na biso est de retour il est de retour na maté na ba activité na union surtout nzama lola confondre banguna le pasteur Charles Bosabameko est de retour désormais vous retrouver ba prédication na ye na la chaîne Bostra officiel Bostra TV navire de guerre arme de midi école de lundi non surtout la prédication dimanche mercredi vendredi comme il est là de retour bon on est déjà tous à OCP la église est CP le bon église neni ba CP li bidili zawana gloire ezoni na nzambe alo la bango na ba kofinasoni basta bosta bameko azaya nzambe pe nzambe atali sibino mokili mobimba tozali na moko ya ba abako oyo ayi kotala biso autre province aza pe na lisolo ya kobeta na émission ya lelo kotémoigner monene ya nzambe ya pasteur Charles Bosabameko asaleli ye nini moni azotatola na émission na biso ya lelo les news de Bostra. Shalom maman. Shalom papa. Bonne santé, ça va? Santé, ça va. Vous assure? Oui, très bien par la grâce. Notre musique na Villanger. En tout cas, ça fait 4 heures de temps. 4 heures de temps. Pour comment on a émission de la Lola. Ça c'est bien ça maman. On s'est présenté comme on a dit. Bon, comme on a maman Espérance Jeannette, Naza Bakouk. Na vandi na Villanger. Donc fallait na témoigner na nini tozalaki nango oyo te koleka na Gabon bataille de Gabon tozalaki nango nazalaki 10 jours nazalaki et pas passé Charles mais tellement bato balekaki ebele vraiment donc nazwaki temps ko témoigner te mais témoignage à Gabon déjà ça fait 2 ans 2 ans maman nazo témoigner ça fait déjà 2 ans donc ça le roi ngambo mona za na pa nzambe kwa nyongo moboye chaque fois ezongela nga faut témoigner mais na mona atendeni na ko témoigner ba Facebook na mona opinza bien te fallait ezaka na kati église mais une église pe donc tellement ba activité ba makambo ezopesa mo ba contre-temps skol wala landa frère Elvin ngabit non wala mon frère Elvin aye ngabit non en tout cas fona futa ba billet na ngaba ticket na kende penza na témoigner mokili mobimba ba yeba eloko nini onzambe a passé Charles azo sala kati na biso ba coupe dans le monde entier. Merci beaucoup, la servante de l'Éternel. Betosko du Solon, Ezanini, Nzamba Bostra, salut le Nini. Bon, Nzamba Bostra, Eza, Naïba qui passait Charles, Karandimba, Bakou qui va partager, grand frère Nanga quartier, à Tindelangaï, message Wana. Natala bo message écoute na WhatsApp, Natala bo maté, ngami mate anga na luka yango ponga na hamto ba prier na zalaka intercesseur na mboka na koma awa bino ba prier penza be église zalaka moi 2-3 minutes prier esili le na zui message na tindelenga wana ndinga partager nga no elop nanga na luka yango ponga na za mo penza femme de prière ngabi ba prier makasi penzo nga luka na mate ya penza solo yango ndenda kuma ko landa na kuma ko landa yimo to atindelanga ku to alanda ngo sute do amona na uto mo ba uto ba mambe belé mais ngana tikala ti lelo yo na sala depuis 2019 depuis 2019 na landa mate ya wana donc à partir ndaku kaka na ndeko ya ku église te ona uta pana ngana ya Paris ka partir ndaku na kati ya ndaku na nga pa na zo ba délivrance na nga nyonso à partir na landaka na musika na kati ya ndako pasteur atianga liboko te na solola na pasteur te eloko moko te kaka na ba prière kaka midi na minuit na école de délivrance nyonso wana nazo landa nazo prier donc ba délivrance na nyonso nazo yango kaka partir na kati ya ndako nanga makambo nini ozali na mpona ke obeta ke aujourd'hui délivrance nini komela ki ona yo bana ko vivre nini maman. Bon naza déjà kobota mananga to katakata kobota mananga naza na bota mi na famille moko mama nanga la bali aboti mo aliboso ku famille bala ku famille sata ku famille donc 5 avant nga na botama 5 bakufa
il est comme tour na ngai azuizemi na ngai na botami ti lelo naza mais à partir de moi na ba 6 ans déjà nazo batoza na matanga mona famille oncle na ngamta kufaka mona ntuka ba mama na biso na 6 ans nazo senti que no bato bana matanga mais bazo zwanga siko batanga na cercueil eloko na ti lelo na bosa na ngote ozo mona si kokola nanga na linge ba nzambe na ok école dimanche et tout nazo sala ba théâtre donc ba nzambe ekotelanga penza eloko etushanga makasi tango ba pesi biso pièce ya théâtre au sala au Marie Joseph Marie fala zoazemi ya Saint-Esprit Marie nzamba alobi na ye keno ko bengana mwasi no to ko boya fiancé na wote po mwasi no azana zemi donc eloko ane toucha motema nanga wana bo mwana ka ba 10 ans to sa ba nini ba pièce à théâtre wana donc à partir wana école dimanche école mati na koliti na ke kubala te quoi na bekobo tout ça na zemi na obota donc libala ngo donc parce que ndenge nini libala okufa na zongi pa na biso ti na bandeli ba vie na ngai donc na kozwa baptême na 98 1998 nazu baptême na ngai na yambi Yesu wa mozipe mobikisi na komosala nzambe na komwemba na chorale na komosala na groupe intercession prière donc na so na bondeli comme biki nzambe na posa eloko oyo ezande to mutazo bela est-ce que mutazo bela ezande na obika to obika te donc ndela ko bondela mona na nzambe singa ki no mona mutawa bimo hôpital donc eza domo eza kati na nzambe eza kati na nga donc mbala moko ali na omosambela pinda na komeba chorale to sala évangélisation to ke bepa donc na servir na nzambe na vandi pinda na makula nzambe mais ekoma na moment mo boye donc na kombolanda na ba makambo komela ba masanga ona na melate na komomela ba masanga na komosala na ba buzoba ba bikobo donc otambola pinda ona siko na ndako libala mais nazobima na ngai nazokena ba ile na Luanda omona ba butu ile ona ezalo kwa donc lifelo na ko ba Sodome na Gomorrhe donc na ndako libala ozosala na ndako libala nazokisala na ngai kinduma donc nga nazalaki dictateur milimo wa famille latanga mobali akolobala ngati akosala ngai lo mote soka mobala gangelinga to na zweka na gafi moboe do funa vanger so na vanger te donc esimba te convanger no vengeance quoi donc au moins na kena lingi n'importe quoi chauffeur moka boe to lingani amour fuko tozo bima to ke baba province que ça donc love ki lao donc zo bana ndenge mo muketi na oza na ndako libala mais na ndako na libala na za pe chrétien na ndimela Yesu wa mbo bixime la pengwa nanga donc na sala bina buzoba bino ma mususu na bi donc net mususu Kofi aya na Luanda nga na ndako libala mbai na musala po mbai na ex azalaki ingénieur a son angol mbongo eloko pamba asa na son angol asala na mai mais telima ba biso na kangika na défaut mo boto na monika message mo na mosi mo boy nga na venger na niveau mo penza donc wana kena na ba ili wana na kisa na ngani bisola Kofi na kena na concert a Kofi na koti chrétien na libala mais na kena na concert a Kofi ba 1h ba 2h donc concert esili toketi na ilia on eza plage na butona donc ba sala ka buzoba moni na donc kuna kipa mutu te bino bosa love na bino mutakala boye mosa muta okipe bino azate donc muta okipe mukuna eza wa Sodome Gomorrhe na ilia wana na komati na niveau donc oyeko ya poto koba ne na poto poto na iba ozui délivrance na ne otika vie o ya kindumo bango sana ndora libala ba makama mabe ozaliki mobulu mais ozaliki déjà chrétien bana ko prier donc oza délivrance pour notika ba makama na ndenge nini voilà à partir Luanda ndina osala ba buzoba wana ona oluba wana ba buzoba wana osala do buzoba na osala naza ndaka libala mais na sambelaka naza na église pa nazo baptême na sambelaka na kende pe église na ozo pesa pe ba dona nga ozo mona na opesa pe ba dona osala makamu nyonso mais kaka nde naza na kati église ona mona na bimi na ngai na bimi na nga na ke na nga na kisa na buzoba donc mais
lelo siko le batindi un message on comprendre que non et c'est là balia famille pour nanda on a besoin de l'autre découvrir que ça balia famille ni ko découvrir à travers Maté à passer Charles à travers mon grand frère nanga na quartier tindila ngai Maté à Bosra ndé ko landa Maté à Bosra mbala moko ani ne ko comprendre que non et c'est là kingate et c'est là kingate ezalaki ngate ezalaki milimo ya famille mutu bande ko sala donc romtendo tinda ngai kende bo sala bozongisa boye aminange ezalaki ramifié donc ezalaki aminange ezalaki ramifié la kisi ozana bato bakota kati na yo bato baza kati na yo bato bazo dominer yo o bazo tinda yo sala makambo na zongisa boye en tout cas parce que autant que comme on a ba matière ba enseignement do yo comprendre que ozala ki na milimo mabende banako e bande ko kanganga pour à partir ko tout cas ndé na zele na mboka kuna ndé na ndo sa ba makambo mosu na lala na santa penza mo ndo ba karashika ba film ba karashika ndé mo na penza que loko mo ke koti do esprit mo ke koti kati na yo na zala o lala na santa penza loko mo do ko ndire mutu mo penza esprit mo ke koti kati na ndingere koti penza mais on a 2022, 2023. 23. Mais au banal, yo comment vous priez na bossa na nini? Na 2019. 2019. OK. Tant comme on a ba matéria, on moni que on ko découvrir ko za na milieu mabe. Ne ko découvrir pour conscience na nge zongi. Na ko obi makamu nyoso wana na ndenge na santé loko na ndenge côté esprit wana. E zongi linga songa bi makambo passer Charles azote ke no milieu kota ko sala bo zongi sabunga binga. Ngapi série mo bona santé ngelo meke kota. Est-ce que milieu moté kota nga pona ko otambola boy nga mo se libala mona na tiki mubali na ke landa su mubali ane na mbongo me na ke landa su mubali musu financier wa futa ba soda mbongo na province pa sala tiki basi mi balé soda ngo ana basi mi balé mokonzi ngo me nga eteki wakanga futelinga bien ke ko landa na province pa salaka to sali ba buzoba mais mo boy tanki mo na nzambe so na vandi net mo musu na vanda penza na lambi auti musala ye lokwa mwasi na etu tomati na mbetu tondo sala ba buzoba wana donc na komo lela atuninga ozolela nini donc conscience ngapi pona nini na osala mamba boye ngala ko sala mamba boye to eza salite na zo sala ozomona mais force wana siko pona tika ezalaki te po mate ya penza ezalaki te est-ce que mobali na ye ba ko zotambola mabe mobali na nga ayebaki te mobali na nga ayebaki te mais nazo ba série mo boye ye mo donc monika ba milimo ye pe côté na milimo pe zelaki ya mabe po mo abana rapina onde ezala soko zo mibali na ozo no mibali na yo ozo mona ezalo kwa tindinga mais na mona ko peka alushu ngabi ndenge nini mutu azana mwasi na ye atinda yeke no soko zo mibali na yo linga na yo na mona ko peka alushu lelo skonde na ko landa mateya ngabi azale muta misala bi ketina oke sa buzoba wana ya zozo ba makambo wana so ipa azale na kiso ipe ndenge nini azo travailler nango oui ba intérêt ba spermatozoïde mibali nde na mana mibali na misusu ya zo profiter le no ko sanga na yeti nde na ko sanga na ye ya kozwa ba biloko wana ba chance voilà azo ba chance mibali wana ye azo mata oui azo tonga ba premier étage ba deuxième étage azo ba jeep na chasser boye ba 50,000 na niveau mboka boke pinza donc bokati na chasser boye jeep tine yo ozo sala kinduma na ndora libala bobota ina mobali yango te to bobota kite me na ndora libala oza na mobali na yo mais oza toujours na posa ya kobiana mibali musu libala eloko wana ya pe na ba femme mariée beleza na pote za na basala bilo ya bongo batrisha na ndora libala babiana ba mibali musu libala babota lelo na miniso penza sambela kame azana ba makangu na ina libanda bino bokoma secret ba mibali on ba découvrir ndenge nini ba misu pendila utolo bati frère ba misu azo découvrir na ye mais tellement ebi kala misala mabe to asala mbonga kisi do ezolo bele penze lota osala ko azo yeba te mais ayebi na yeke non o azo sala pour mobali faut yeba kaka si mo sazo bimato oyeba oyeba omona ka changement donc oyeba mais ba msusu waza pinda ke no azane conscient ke no asala boponga na zo ba chance bato wana aoloba na ete aotalo kaka pone tinga ezalaki donc alobaki lo moto aotalanga kaka mbongo so bikena na posa 2000 apeso 2000
carte na ye na maboko na nga akende atianga compte na nini donc avant salaire elekanga na ke déjà nazwi kombongo na zana moposa na bendi akoloba nanga mpe loko moti donc na ndako ne bandeli tozalaki bien penza donc kitoko penza concordance masolo kitoko tout mais laisse qu'on ait comprendre na mona ba moko donc bien te akomo ko sala ko trahir nganga bina wala c'est pour nga na zala muta vengeance donc vengeance penza nde donc esaka milimo wa famille de baba na wala kisaye telima ya ke ko linga nga peso na wala singa pe funa linga oui wow basi ebeli baza bongo tilelo et maman du son chose na ngala bakisa question ezaki obima na combien de mibali na ndoko libala na kotanga te po baze ebele na bima na ba docteur na beli fana sala ngo opération na ke kuna po asala ngo opération talinga tout asalinga po opération pe leki bien les opérations sili akomola avant to na bimo hôpital azolanda nzo to no kitoko boye tout to pesa ni ba rendez-vous to mo ketino botel to zo bima na docteur wa opéringa wow ya do la sala na buzoba donc obima na ba mibali ebele na bima mibali quoi mibali mbele musu ndo nazalaki wana mona musu mona ngamuka na telibu na sepeli na yo na lingi roboya pete to bimi to ke ozane na semence mo ya mabe na semence ma bedo ki semence ma beba tia kati na molimo ya séduction donc ko résister ngate miso pamba so na talio omona miso no kitoko ndiro bana linganga mutu moka loba na bongo mo konzi mo boy pilote mo boy abina yo miso no ezala ondire so mutu atalo miso ne loba linganga donc ezala milimo wana ekota kati na milimo famille ko ba minimum ya famille nyonso wana maman obana ko prier mais ozo sana ko kinduma na ndara libala olobo yo ko délivrance otiki à partir ya ko la na ba prédication ba prière ya pasteur Charles voilà ne ko za délivrance le na ko mosambela na ko molanda ba prière pasteur Charles na donc nde passer à lobaka kati na nga pinda na vanda na kati ya salon nga bino na kumotala siko vi na nga epai na leka makambo na sala nga bino makambo eza normal te donc makambo nyonso na ndo sala na nga wana ezalaki na nga te eza bato bakota kati na nga eza baesprit ya famille yango nde etinda nga na sala bongo mpo nazali ata na famille soki likambo eza o matanga o nini bango nyonso bazala na mbongo te donc yo fo bandala A tina Z mutu azoke bota petite azoke bota bakoyamba ondilenga mobali na tiaki zemi bakoyamba mopana ngai na okeno hôpital na ola bika na Afrique ovanda 3 jours mwasi mona limso azobota te ovanda limso ata mino brosete donc nazali na servitude penza nga siko kati na azomona ke nona linga baleki na ngana zana bolingo nzoke ezalaki servitude po imagine mtu ana mobali na ye mutasoke bota fo benga mobali na yeti boyete me bazo benga ngai na kotika ndaku na ngai na ndaka libala ndake vanda na hôpital ti mukola ko botso sa 3 jours ngana olala po Afrique balala ka libanda wana bangungi banini kaka wana ti mukola ko bota alingara zongi ndaku donc nazalaki pinda na servitude donc de balwa ko milimo wa famille penza laisse qu'on a zongi kati na ngana ndo tala vie na ngali na omolanda mateya na zonga siko kati na ngande passer ba kota siko kati na yo na kota kati na nga na kota kati na ko motala vie na motala mamu na sala nga bi donc mambo ezanga te na jusqu'au décision moi na vie faut qu'on a décision donc délivrance eza yo mo conscience nous fait ça là après aux décision binga makambo na linga on souté so lo bibongo délivrance déjà yangwana avant nzamba ya coopérer yo mo déjà conscience nous déjà fait ça là non et dans les prédications ni Hollanda qui tinda qui cause la décision au tikanyonso bon mama te belé maté akaka ndinga até akaka wana ni foti ka après avoir koyo continuer loba ke botika ekobo et tout nyonso wana ba mamuka ndé até wana donc mamba te a passer Charles soki pino bongoli moté maté seki oza destiné à okena li felo oza pinda baba belito nzamba pona donc oza pinza elite na muto pinda za eli en tout cas maté ana tango ngala yokoka na sala 3 mois moi ba délivrance nyonso na 3 mois na zala délivrer mo suna lala boy na ba prière kaka ba minu na zo bondela na bonde to na jeune so ya 40 jours na bondeli na lali
nde na lala bona mbetu nanga na santé pende esprit mo ke bima wu ngabi oh est-ce que o molimo ebimi bo est-ce que na kufite oyo na santé pende esprit mo bima c'est pour kotaka wana na santé pende bima après avoir koyoka mateya hein après avoir koyoka ba mateya passer Charles après koyoka ba mateya wana ko après koyoka mateya na komo prier na zonge ce qu'on fait de prier pour na zele bina moi si moko waza moi sa vie de prière na zala intercesseur na luanda intercesseur et ça te ko nini ya ko bondela pina bozo mona ba mambizo salama bato zo bika bato zo kangola na kati église mais les bazunga na milima famille nyonso wana doki moto kufi na okika église kaka na keka na sali cérémonie na pesi makabo na pesi offrande na pesi sikidimi na sasi nini o bana posa batonga bo na pesi mbongo esilika wana prière vraiment pas ina kende pa mobali na pesi la kité ti suka nango kuto ya koloba na penza les la linga qui azala chrétien te on ba ke non ce qui okutana mobile faza chrétien pour ça chrétien te ou bien yo muto koma pakano pagano lingala païen ou bien yé mutu comme chrétien les tolingana ka abina ke non nga na zo baptême te mais na ko zo baptême na comme chrétien akinda pinda zo baptême mais elle il faut baptême ezele ka pour azwanga mais azele pinda converti te mais azui baptême toke ba débat trop en église tie comme penza ke o matira mutu ka tiko na église yo côté na église o sambeli abike bo ma herbo ayi azui na église boye na ndako ya kota so église te siko steri mo bona na chauffer penda na prier ngabi mamuna omona bandota mabe bazolanda na butu ba mambebele bele ba mibala butu opa na biso na mona ngote ngabi non ngama mbona omona ezamba mbo yani ba o ba fibrome so ba kise so ba ni ngabi ba complication na zala na ngote na bota ba marambo opo wana zele deuxième mbai na nga ex bamarambo oyo na tia omona ngote ndenge nini oyo ba complication bele bo moi ko ça c'est zungi na ko mo prier ndé da bande ko prier wana ti aloba na ngapenze po e comme sport ti lelo utso na lali bible zara na mto mbeto na méditer na bondeli na lali wana uteza à partir mbuka avant que tu n'aies la bosse c'est comme au sous abina oh yo ka ba prier ndé zara fozo décision olingi libala to olingi nzambe ngabi papa na mambo na zomona na ndako mambo na zomona babitumba boyo ngabi na minito kaka na poni nzambe kanga biloko na kende banda wana tonde koyoka na sute tu tina ndi na kanga bisaka na ye na poto na libali kufa bon libali kufa bon tant komi na poto nde na saipesu abuzoba na ngape kaka ba chéri ba mulu ba tout donc ba love ki la ko sa ba buzoba donc buzoba penza do ba makango la mimi su mi bali su mi satu su na bima na bango donc yo ba nomo ya mibali obima na bango oye ba nombre te ba leke bele basé bele no za na kinduma mo professionnel quoi professeur pro penza ko oye bate o mona malamu na église ba passer na biso ba lelanga mona malamu mais na liaka cc penza donc ozana kinduma mo ya haut niveau ya mabe ya haut niveau bilinga nga mona ko linga mutu na mona na luli na sebir yo pe toke posa nzoto fandi bodo ezotinda okende menga mutu wana mutu na tala zaki to baza bobo tala mbebo na to yango sko kinduma bana ko sana ndora libala mubana bango ko satisfaire yo te na mbetu ou comment to non bana ko linga ko liani te tozalaki na biso bien e bandeli tozalaki bien mais après ayako koma na ba impuissance mwinga ba milimo afanye ayako na ba impuissance et tout donc mais wana kutezalaki nango nini à part après mi pesine sko na obiona après mi pesina mi bala libanda OK donc ndumba ezali likolo makasi likolo buzoba na niveau mwa mokete tala mutu bobimi natiki ndako nanga ndako munene ndako o babengi ndako tala ka ingénieur mta pétrole natiki ndako natiki ba voiture natiki ba munyoso natiki nini na mobala no musala po ando sa 2 semaines na 2 semaines na mai
na tiki makangu wana atindelinga biye ye pe ana basine mibale makangu wana pe na basine mibale riche wana ye pe mari na basine ye to sa biso ko na kinduma makasi do longwa oke musiko zuna na ke na wa mbengela ba finisidi na ke kuna ba bando sala bengi na love ki lao na ke kuna do na ndaku na ye mo se libala to tambula biso do mwasi ne ka ba collègue ne ba nini donc to sele biso ba ambiance même ko musu to lala pinzanga bino o eza vi na ngate yana o ko mata o eza vi na te kindumo za non ya ma oza économie mongo économie te biso to ba Congo bon ba Congo ni va kindumo makasi bo kasi milimo wa famille te mon frère milimo papa ata baso bulisa papa Pasteur Charles koni Pasteur Charles ya abimi se oni ba salité ozala na se Pasteur Charles ya abimi se ba salité ezela na se penza oni chiffre etondaki déjà donc Pasteur Charles ya niati mai bimi ba salité wana donc yango moni bazo combattre ba lingite wazo panza ba famille te parce que Charles azo pensa ba famille azo bimseli ba salito ba bomba ngana âge déjà 12 ans pour na kole pa mama leki nanga papa kulutu na biso donc mubala mama leki nanga il y a grand frère na ya ndoza pe na province là e bonga na âge à 12 ans là e pour ando ya kamuna biso hôtel biso azongi ma fille la tâche bien bonita nous c'est marche quand qui toro bondé nini est-ce que bida mi bali 12 ans na bi mbalite na classe na bimbalite o ndeza wana po andero ya soka ye akomela pana biso alieka kame ale na ndaku na ye e pa bandola la côté mususu e komi siko mususu to lié to sisi ko lia to matasko na mbeto conscience que zongi on dirait ce que c'est espèce pe nini les to mo sa rapport to sa rapport mais en tout cas na lela na ko lela pinza te ko na motema mina zo lela pinza bi alongo pinza talinga lela ni ngabi na éviter mais na zo lela pour rouler on est côté la ngara ko za mtu afi wana te pourquoi ngana za mwana nzambe funa kuma na makambo ozo mona donc ozo saba makambo ko yo mozo c'est la volonté na ngate c'est la volonté na ngate na zo sala au moins obimina mutu boye boke na chambre après ya ko sala buzoba wana conscience zongi pourquoi na osala boye ngara za mwana nzambe makambo epekisa mi pona nini na zo sala ngo ozo mona mais le na kuta na Pasteur Charles na landi ba matea wana na ndenge milimo wana ebima na ndenge na don de nazalaki na milimo na sasuna don nazalaki amiramifié nde passé aloba amiramifié donc eza mutu na mutu azwa parti na ye mutu moko azwa nga donc o nzamba révélanga na songe donc dans ma prière na ba 40 jours nzambe la kisanga mutu no so salanga mabe mutu so akanga mutu so na prison na ye na bima tout nzamba la kisinga moko donc na yebi epe ndeko azui nini bakaleso na ye nazo nika bakaleso en place mo natabo donc mutongo alingenga makasi ndeko kwa famille alingenga makasi alingenga makasi mais nzoka zwanga tsanga na prison na ye na sokola bakaleso na ye na monde na bango kuna ozomona na ba prière na bimi na nini wana après na yeko mususu lisusu azwanga batsanga na mai omoni mai yo passé chaque temps azoté wana mso tondo ko tomba doute mais soko côte na la profondeur mi pesi pinza ozul comme na nzambe ma nous ezalaka vrai et archi vrai c'est archi vrai c'est ndeni donc lo mo ko sanize na zela na sa mai soko prière na uti musala to rena jeune 40 jours pe na uti musala fatigué ndeka tuza bon uti musala na yina umi na ndao ngabi na pe manata moi 1h du temps comme ça 17h na prier pour na fungola na lalika na canapé na boaka mika boye fatigué na kamwa boye na ndenge na lala siza voilà fait la vision c'est ba bien en vision na o senti penza nazo bi nazale na kati ya mai nazo sko nazo bima mutu sko azale na porte pa ya kengela ona bomba na kati ya mai azo kota ngabi tika ngana bima ngana zo ngana bima yo zo kota ngasu na mai ndeni na bi na tika ngana bima na bimi na sutuka boye nana kan ngabi donc il entelo atanga na prison mai donc ça de ngana mona ba makambo moko na bimi na prison mai wana
eleki wana na mona siko moko lisusu nde na nde opriye ngabi mutu nyonso oyo azalaka na kati ya nzoto nanga kota na nzoto nanga oyo atinda nga oyo adomina nga ke makambo nazosala eza na volonté nanga te eza na volonté na nzambe mutu wana fa bima so nazosambela do nakoma liboma fo bife bima po elemona niso ovandi omona osenti mpenza doki ondire mutu wana na kati alingi abima oya na zembi te mo osenti mpenza doki ngabi okobi wana nazobeta liboma okobima na kombo na yesu masiya leo sa bon na lali na butu na lala boye nazolota sikoyo nakoma eplace mo boye wana ezaka ya monde nzambe kaka moto akomema na badimension wana donc nzambe mpenza azwinga sikoyo azongisi nga mpenza badonaka nyonso amemi nga na place mo boye place yango fe ya bamonde na bango kana nazomona sikoyo mutu moko mwasi moko azala eplace wana na mwana moko asimba boye après nga na vandi awa après mutu moko aye na hélicoptère wana pula isko totala ni penza boye vis-à-vis membre peka famille totala ni vis-à-vis boye ngabi donc yo pe lisusu mto yaka na ndenga butu donc nde passer à terre abina nde batu na ba question bi mutu mo sono mona ki place na kitu na seke zala ki yo mwana wana donc bobota na iye ozomona ba mambo basala na ba famille donc nyonso oyo basalanga nango omona ngo mpenza boye na minute oyo ba prier donc nyonso mo omona na kitalatala nyonso nyonso nango omona na kitalatala donc ba prière wana nde nazobondela nde nazo ba délivrance nanga ba vision nanga ba don nanga miso efungama mato efungama moko yoka omona olalika boye nzamba la musi yo na ba prier nde to ba kantu mona la musi lamuka tanga na Isaïe boye na tangi pe ndingo otanga ndenge pe mambo eza na vie na yo. Et puis on peut m'embêter ça la mapi. Merci beaucoup maman. Au lieu de délivrance, na prière pasteur Charles Bosabameko. Au côté de la prière, aux autres prières, la prière pasteur Asalaka. Na musika kaka. Na musika kaka. Na kutana pasteur Charles était na benga epete ko papa talando to na loto to eloko boye. Rien kaka na ndaku na ngande na bonde la ba délivrance na mbetu na canapé na ngande na bonde na ba vision ba délivrance nga biloko bande ko biomona na bonde biloko ozo sentir na biloko ezo bima. Na ebite so eloko mo boye ba Kongo ba benga ngendu. Ezalo kwa eloko mo boye mon so ba batu bakina bilanga biloko mo batia ba manioko ba biloko mo amargana. Donc nazala na charge na mukongo nanga. Ba prière quand ndé ko prier bongo nzamba bi nanga tala na sima longo na longo la pinze lo na déposer boye ngabi ngabi nyonso ba fardo ba memisa on dépasser ba no ba memisa ba fardo donc nazala muto ba memisa nga ba fardo ko dango mona likambe uta na gauche uta na droite il faut na pas ça la formation on a kaka yoka donc na servitude moko ngara mona ke na lingi bande ko nzoka servitude na basi ya mabala bazwa yo penza bazo boma mabala likolo famille na bango bazo sa makamsa ke discussion na mibali oso bali naza trop partage na famille déjà non. Omoni na bolingo déjà lelo omoni liboso na ndo ebate lelo oyo ngata na ndolo ataka na poto ba mibali so na bimala wana banga mbongo na nga mobali non jamais mobali fuza na salaire na yo ngapi na za na salaire na sa mama na ndenge na nga makambo mbongo na nga mbongo exact mais lelo na matin a passé Charles donc conscience zonga moni te mosa mobali bakoma ke loko moko donc mbonga mobali eza mobali ya mwasi eza mwasi te mosa mbonga mobali eza mwasi ya mwasi eza mobali ozomona donc faut na dialogue oyo lobi mobali foyoka mwasi pe foyoka o mobali akoloba eloko mapna dialogue na libala ngwana déjà te ke no yoka ka famille on eza libala te. Merci beaucoup maman, merci na bando bazo landa biso. Après ba prière ya bosa na ba prédication, comment na ke na kata ndako. On dirait que esprit moye bima kati na ezo bima te esprit bimi penza et puis ndenge esprit ne bima au senti pourquoi toi na ni sur la jeune ya ngana ndeto comme menzamba ebi après jeune to zonga ndeto zala ozomona santé na ngezongi makamuna ono se fungami et comme penza donc partout kende grâce ezo pesa na zala na ode ya étoile wana na zada ya loko wana na botama nango na botama de ane loko wana partout na tsaka matambe nyonso na sala kende libuso so na zara mobali na fa pambolama
neti mobali luka oyo nazoloba wana le nalingaki ye azalaki andosaka na kompani moboye ezalaki elf série wana le tokomi ka nanga asalaka na sa inane bazemba mona nino na sona ngoli donc salaire emati mbala moko donc tomati niveau mbala moko atongi ba immeuble et tout donc omona penda do vie mati donc na ne loko mo boye na ebite so babenga onini ya na ngana tuna donc eza ne loko mo ya da bénédiction mo eza kati na ngaso na mutu na fa pambolama mais nyoso wana bazwa na minute ndo nazebisa yo mkoso na bondeli na bonde ka passer ba botola nyoso ayu ba pesa kindeko dépouiller soit récupérer ngata na bondela na mi koti sara penze zate ko ni na mi koti rapina nazo prier na tala to musala to nini nazo prier penze puis ba résultat ezo mona na jour donc chaque jeune to sala ba résultat ezo mona na nazo bondela bomba mona penza ba tuko moko aye apesinga fongola moko aye apesinga nini ba pesinga baba suyi baba do mbongo bazu ba mbongo ba pesinga mkosu na ndeka nazo bondela na mbongo na niso bokanga etu na mona na hélicoptère na likolo ezo kitap na mbongo prurunga na kumozo mbongo oh bino bo mona mbongo te mona ke hélicoptère ndo boka mbongo na likolo ba biso to mona ke te babi dans na comprendre que non nzabe na fongoli likolo nga o nyusa bongisi nga bombela nga nyusa na zongisi nga nyusa. Merci beaucoup. Nous sommes pour la prière. Pour la prière. Lolo toye tokutani papa azongeli ba mate yana ba prédication to moni présence na. Merci na ndongo yo tala biso. Message ya suka na ba femme mariée nyonso to ba menavie et kobo na ndora libala ba bota libanda na mibali mosusu mais badana ndora libala message ni ko. Faut pas confesser faut pas confesser penza po ngai eza na bomba kite memba te ya penza ezalaki na ngote meta on ayoki ma te yanga bi fona kenda kende ko confesser na tubela penza do faut ba confesser ba yambola tango yamboli nzambe pa olimbisa yo ngale conscience na nge zongi na ndaku na ngana do na prière nde to do prière na lela attends to papa nga ku fana tira olela bongo te na oyo Saint Esprit na donc a tondi singa do na déborder na lela na singa ba pardon na binzambe maramu nyuso na sala na ndo kanisa likamo do nous ces zongi la lokwa film bonga bia nzambe na sala bona zongi sa papa limbi sanga na sengi boli nyuso na sala na singa bolimbisi nzambe alimbisi ngai tango alimbisi ngai apesinga na Isaïe 43 so tangi Isaïe 43 na ti na suka o mona mamunyo na onzamba lubana eza ponanga na lala ezate kwa lobina buna lala moni professeur bien eza na makomi na lala nzambe alamu Saint Esprit na lamusa lamuka wana ba jeune kana lamuki abina audible bo ezate ko te abina lamuka tanga na Isaïe 43 tema ezale butu na zuka na komi na tanga bina na tongole na ndo tanga na bandi kolela bindeza wana bo na fongoli nzela na yo na lingaka yo c'est important c'est pour nga et tout do on bolunga nzambe penza bin do zonge linga letake mwana na ye tina suka mabindeza na kokaniselo so na kotangile su mabe na yo nyoso mabe na nyoso sala na kotangile ngo susu te donc kozana nzambe zelengi ti lelo na kuma soka likambu bona bonde papa tala likambo bobo bana oyora audiblement tanga le verset boy. Merci beaucoup maman. Moi Nazaf moi na tika na nino nanda. OK, merci beaucoup. Merci d'être venu. Merci na bino nyonso boya bo landa biso bonzambe na bonzambe lo les ofuta. On a un numéro, bah son contact non? Ça 07. OK, le bas et on a en France plus. Non, la France 33. OK. Plus 33 07 49 88 31 lingale 31 71 07 49 88 33 31 91 71. Merci beaucoup 71, maman. 71. Merci d'être venu maman. Merci à Christopher. Oyazaki si ma caméra
Christopher Yoka, petit frère ya Sarah Yoka, si papa Cédric mobile à Sarah, mote depuis Ottawa. Bonzambe Lola Ezofuta, Simana Antoya Kolobake Nzama Boyeto, voyez, il se soit un amant social, restez toujours connecté à la meilleure chaîne à la voix céleste, beau s'abonner, mingi, activer cloche de notification, partager, miso bandeko base à la béni, peut édifier na yango. Merci beaucoup, qu'on se retrouve à la prochaine. Zama Lula Abatelabino. Bye.